Très chers fidèles téléspectateurs, et c'est nous a tellement makasi au monde nabino et belé devant betandeke nabino pour Hollanda. Émission nabino 2 milliards de chrétiens. 2 milliards de chrétiens émission tout tombe la combo à Christ. Toujours que tant de royaumes naïe na extrémité à monte. Pour nous faire la chant et on tout la bino rubrique oyo les rendez-vous avec le Seigneur. Les rendez-vous avec le Seigneur rubrique permet à bino beaucoup en contact na l'église locale, ba programme ba kit, ba études bibliques, ba journée de louange, convention, conférence, bref, réalité à Christ na misala naï. Je vous prie d'abord de suivre cette rubrique les rendez-vous avec le Seigneur. On se retrouve tout juste après. Merci peuple de Dieu, l'ambassadeur de la parole de Dieu, et Nazali visionnaire, il y a église ambassade de l'Éternel, et vivons Nabiso Ezali, et de chercher les âmes perdues pour les faire entrer dans le royaume du ciel. Donc église Nabino Yango ambassade de l'Éternel, la commune il y a Nayem, na quartier Mamayem. Avenue Cap 54. Ce que nous avons là, il y a DGC, il y a deuxième antenne, arrêt antenne deuxième nango, au côté de troisième parcelle, et c'est qu'avenue Cap 54 les amis, au côté de l'église na Yope, église na Bisso, ambassade de l'Éternel. Et où tu as ce qui est aux kaka pompage, et comme na pompage, au côté de matamene makolo parce que là pendant malamoko au côté manare antenne. Et pendant que nous avons pompage, c'est la première antenne. Au Kitiwana, au Katis toujours dans l'âme, au comment l'église na Bisso, église na Bino, ambassade de l'Éternel. Programme na Bisso, les amis de Tozalaka na lundi, il y a prière au monde de la rapport à la famille. Et les amis 16h30 à 19h, là les amis lundi. Les amis na jour Moussouf, il y a mercredi, au Tosambe, la Katosananaka, église Mobimba, au Tobendi Binoboya, les amis jour, il y a enseignement. Les années mercredi, autre y a poser connaissance. Les années jour, il y a jeudi, jour, il y a consultation prophétique. Parce que les années église, il y a mon livre. Il y a les années de 9h à 15h. Les années vendredi, les années ma prière, ma mission de délivrance. On a toujours, il y a 16h30, pour la samedi, à partir de 10h30, 13h30, les années prière na biso ya guérison to ya purification na bonne de la kakaka pona batu ya maladie. Dimanche le Bible le dit les allons mokolo ya bopeni et tous allons na culte action de grâce louange et adoration na to bandaka culte na biso na 9h. Numéro nanga ezali plus 243 82 440 48 41 plus 243 82 440 48 41 ezali pe numéro ya WhatsApp. De retour dans notre mission 2 milliards de chrétiens où toujours au Kota, toujours au Yambapona Bino, un homme de Dieu déjà comme vous messano, vous senga avant en permanence, c'est l'homme de Dieu, le pasteur Daniel Todi Béchassa. C'est avec cet homme de Dieu où tu reçois encore un message très particulier pour Nayo, pour Nabiso Nyonso, l'homme de Dieu Mbote. Oui, Mbote papa journaliste, Mbote pena bandeko Nyonso, bana na Nzambe oyo balingi kolanda biso na mokolo lelo Nzambe na lola apambola bino. Boni tonga zo tambola malamu. Vraiment na ngolu kaka ya Nzambe et tant que ye moko azali mokonzi ya église ndenge alobi Colossiens 1:18 azali motu et le col azali motu nyonso ekotambola malamu. Voilà réponse qui est tongeza malamu. Fidèle téléspectateur, tu recevoir l'homme de Dieu le pasteur Daniel Todi Béchassa, thème toujours développer l'élo ezali attention aux miracles mensongers. Il y a un des thèmes pour développer l'élo, l'homme de Dieu thème ezebele to ebike en tout cas ton message déjà na thème ebele zo sunga biso zo sunga ba peuple de Dieu ezo codifier ba âme na biso l'élo thème eza attention aux miracles mensongers. Pourquoi choix thème? Merci papa journaliste pour la question moko ya malamu otuningai. Pourquoi que thème oyo ya
attention au miracle mensongeur. Ndengo yebika biso tozalaka libanda la parole de Dieu. Bible le bina 1 Corinthiens chapitre 1,2. Tozolobela to bazotalisa biso ba catégorie ya bato. Bazotalisa biso ba scribe na ba pharisien. Rôle ya ba scribe ezali ko luka ba miracle. Et rôle ya ba pharisien bazoluka sagesse. Papa yano oyo uti na ngate et uti para na nzambe pe na ba réalité on a zomone tant que serviteur de Dieu et tant qu'ambassadeur de la parole de Dieu et tant que anti-mensonge. Tozomone na musala o nzamba pesi biso. Tozo yamba catégorie ya ba catégorie ya bana na nzambe. Soki tovandi tozo solo na mwana na nzambe. Ki oye koluka nzambe. Olingi nzambe asalela yo nini? Papa journaliste. Likambo zo matanga na mutema. Nzamba asalela asalela nini? Réponse ya bana na nzambe. Ndenga na zobenga bango lelo baza describe ya tango ya lelo. Donc rôle na bango question ezali nazoluka nzamba asalela na bikamu. Voilà. Oye koluka l'église nini? Oye kosala l'église nzamba asalela na bikamu. Papa journaliste. Na mutu ango zo senga na nzamba asalela bikamu. Otali lolengene ya kimutu akomina na niveau nete nzamba ko sala bikamu et eloko koluka na vina ye eza bikamu te. Il fallait même parce que eloko liboso tozana ngona sena moyi il faut que na bokonzi alola mais lelo bana na nzambe bazoluka na bokonzi alola te bazoluka nzamba salelanga bikamu be kuma na ngolo kola slogan liboso basali na nzambe mutu soki ayeka na église nzambe salelanga bikamu nzambe salelanga bikamu finalement yango zomona que tant que serviteur de Dieu likambo esengeli bana na nzambe basosola totika na makambo ya koluka te nzambe asalelanga bikamu de yo mutu olukaka bikamu yeba tozana no mwana na nzambe te oza scribe oki yoza mokomi yoza mutu ya mibeko donc nzambe na moment oyo toza peuple de Dieu enfant de Dieu serviteur de Dieu c'est pas le moment tomema nanu bana na nzambe na miracle ezali tangu pete ke yo mwana na nzambe obanda ke lukaka miracle obongola nanu mutema te ozokaka koluka nzambe salelanga miracle. Est-ce que nzambe asalaka na désordre? Est-ce que nzamba salaka na potopoto? Eza mensonge wana eza miracle te eza bikamu te oyo ozoluka wana okomona ngo ata mokolo moko te. Voilà sika papa journaliste oyo matinga nzamba tinde ngai ke nayebisa ye mutu ozotala nga tika nanu koluka bikamu parce que bikamu lelo eza bikamu etondi ya lukuta omoni bikamu basalelo wana yango wana eza bikamu te wana eza bikamu te eza lukuta Vraiment Mathieu na mutema makasi vraiment obi que non yango kebisi bana nzambo lobi attention au miracle mensonger mais bikamwa miracle ndeni miracle ezali eloko oyo existaka te miracle eza eloko ezomonana te miracle eza eloko mutu azosatandre nango te donc azomona te ayoka te asimbi pete donc eloko moko ekomeli ye presque tout à coup tokoki kozonga na parole de Dieu miracle. Prenez par exemple Bible soloba na Romains chapitre 4 verset 17 bazotalisa biso Abraham ou azaka koko na biso oya ndimelaki Christ balobi le Dieu qui donne la vie aux morts nzambe oyo asalaka eloko abimisi eloko papa journaliste ezala te bato balota kuta ata na ndoto te mais kaka nde toza boyi de toza na posa Bible mais Bible eza te to surtout qui na seconde Bible saini ebimi. C'est ça qu'on appelle les miracles, Alors quand il y a des miracles, tout ça, il y a des miracles, les miracles extraordinaires. Miracle extraordinaire. Miracle extraordinaire. Il y a des miracles, papa. Il y a des miracles et des miracles. Prenez par exemple Matthieu chapitre 12, le verset 38, 39. Matthieu chapitre 12, 28 à 29. Et le jour kaka, les pharisiens oyo, les scribes oyo, bazoyebisa Yesu. Toza la pose, osala biso miracle. Osala biso miracle. Christ azoyebisa bango. Génération méchant. Bikamo nini oyo koluka na sala. Soki te kaka oyo esalama na Jonas. Asala 3 jours na libumu ya mbisi.
le lingue pe mwana na moto kosala combien 3 jours na mabele kasi mokolo misato mabele kosanza ye akobima mabele kosanza ye mais il y a des miracles na epite suko oyo bana na nzambe bazokiluka eza catégorie ya miracle nini nzamba asalelanga miracle eza miracle nini yo oyo ozoluka miracle po ozwa musala non kozwa musala eza miracle te kozwa musala eza miracle te mais miracle kozwa musala eza miracle te sikoyo miracle eza nini vraiment juste na bandeli nalobi yo moto olandinga peut-être na nsima totali na Romains chapitre 4 du 7 balobi miracle eza eloko oyo ezala te omona te olota te mais peut-être ozalaka nango besoin osengi yango mais solution nango mpe ezomonana te okutani peut-être na vrai serviteur de Dieu et abondeli nzambe. Prenez par exemple miracle tozoloba bana Israël si babimi na Égypte bazolela bakomi devant mer rouge bazomona te comment bakokatisa po bakekana mais Moïse assemblé nzambe atandi loboko mai esaleli efongwani yango moko mai efongwani yango moko ebana Israël bakatisi à sec donc neti kaka boye mabele bato bazotambola mai ekabwani awa mai donc otya loboko mpo okangi mbisi aquarium oyo esalama na maboko ya mutu te ndenge frère nanga José Nzita oloba nzambe apambola yo alors bazokende bazotambola sec bakatisi ngambo wana eza miracle c'est ça le miracle inattendu le miracle inattendu donc osengi yango te ozeli yango te mais nzambe ye moko parce que quand le miracle nzambe baposa wana nzambe nde ayebaka yango bafaya posa yango te mais nzambe ayebi ndenge bible elobaka prophète apesaka koleka baposa na biso koleka bosenga na biso donc c'est ça le miracle eza eloko oyo esalami na mutu te landanga bien miracle eza eloko esalami na mutu te miracle eza eloko te mutu apesi oyo yango zwa eloko boye ekomi miracle noko eza miracle te miracle ekosalemela mutu meme ka ndenge oza yo moko mutu mosusu aza te eloko moko olukaka epai na nzambe asalela yo eloko moko ebanda ekomarche te ebanda ekosimba te na bomoi na yo moko parce que le miracle mutu akoforce te eloko ekomi miracle mutu akoforce te ekosalama mpe na makasi na yo moko te ezosalama kaka na volonté soki oza mwana na nzambe ekosalama selon volonté ya nzambe soki mpe oza mwana satana ata tokomi na kuna te papa ekosalama selon ya lukuta na satana na yo donc mutu ye moko asalaka miracle te en tout cas mutu ye moko merci bamonde naza boye na okosala miracle te merci papa journaliste nzambe apambola yo bien aimé nakoloba na yo lelo yo mutu osambela kokendaka église otia na mutu na yo prenez exemple nzambe azotinda Moïse akende na Égypte abimisa bana na nzambe oyebi soki kaka tozwi Exode chapitre 4 de verset 12 même à 12 ntango nzambe atindi Moïse na Égypte Moïse asalaki nini aboyaki abandi kopesa nzambe voir même raison ayebisi nzambe te tinda mutu mosusu oyebi pourquoi Moïse azoyebisa te nzambe atinda mutu mosusu parce que Moïse avivaki déjà na Égypte parce que Moïse ayebaki déjà puissance ya Pharaon alors yango ayebisi nzambe te ngai naokoka te parce que nalobaka kutu bien te azoluka voir même la raison nyonso wana banda koloba mpona nini ayebi nguya ya lukuta ya Pharaon ayebi kanda ya Pharaon c'est pour cela Moïse abandi koluka baraison epai na nzambe nalobaka bien te baéchappatoire nga na koloba bien te mpe bato mpe bakondimela nga te nde nzambe alobi te Moïse nani asala monoko kasi nga nde nasala moto akoma baba mpe aloba ezali na nzambe te nga nzambe soki tozongi papa journaliste donc mpona koloba na yo paster moko te azala na nguya na ye moko na se na moi soki oki paster yeso nga naza na nguya nasalaka miracle ezaka nguya ya poshi mpe ya singa loketo nguya ezalaka ya nzambe ezalaka ya paster te
donc pasteur yo moko yo salaka miracle te landanga yo pasteur nazo te osalaka miracle te soki osalaka miracle c'est que oza na likasa oza na miracle mensongère oyo tozoyebisa yango na bana na yo balandako lelo ifo bacomprendre yo moto olobaki ozalaka na nguya yo moto oloba osalaka miracle papa journaliste pasteur akosala miracle ye moko te mpo tozali bato nguya oyo toza nango euti na nzambe eza ya biso te yango monike nzambe ayebisi moïse ntango abandi kobanga abizela nazotalisa yo oza na nini na maboko moïse alobi naza na nzete nzambe alobi bwaka nzete abwakaka nzete boye pa ebongwani nyoka na ye moko moïse nalingi natelema na kiti nzambe abakile Même Moïse abangi ye moko. Mais makambo so moto kena ngina telema. Simba yibo ko kande. Ozo moto kena ngina telema na kiti. Na ngina ko mwa somo wana ngai ndio. Ndio mo ene makambo mezo salama. Donc Moïse atimi na nzete ye moko atiki nzete nzamba lobi ko kima te. Nzete na ye moko amesa na nzete. Ya ye moko ba nyoka. Mais c'est ça le miracle te. Nzete ka ye moko. Alobi zong zwa nzete wana simba mo na songi. Asimba kaka bo nzete ezongi nyoka ezongi nyoka elongwe ezongi nzete oyo moko asalaki nango liboso avant ndayebisi ezwa loboko notya na tolo akotisi omonde nazosala tala kozobanga yanga bezokoma bonga akotisaka loboko weba loboko ekomi na lebre moïse abangi omoto monini abi te alezongisa azongisi loboko ezongi normal tu vois le miracle ekoki kosalama na nga moko nzambe autilize nayoki mpe songi bona yoki kubanga parce que ça yanga te c'est ça le miracle ozomona ndalobi kende na liboso ya Pharaon makambo na zotinda yo yango kende ko salam tu vois le miracle Moïse ça qui ngoya mais yete mais l'homme de Dieu tu le belo mo wa obike non ce qui est homme de Dieu ozo kumisa au miracle c'est que ça la moi lititi moko boye o gagner bi miracle mensongère ba miracle mensongère ezalaka ba miracle le couteau ezalaka ce qui va miracle le couteau ezali c'est qu'il y a solo ezali pe toye ba ngopendengeni. Merci papa journaliste. D'abord nalingi na faire comprendre bana nzambe. De Corinthiens chapitre 4. Miracle esalamaka ndenge nini? Miracle esalamaka na bomoto te. Miracle esalamaka par l'esprit. Miracle etali makambo ya molimo nde na yebisi yo. Eza lokola d'abord miracle ezo salama à travers foi. Ndenge Bible ezo bana Hébreux chapitre 11 premier 3. Abraham amona nzambe te na ndima. Kati na foi ya mutu nde sika déjà miracle ezo ko exister. Kati ezo ko exister à travers foi. Kati na foi nde esprit ezokota ekoti ebimisi eloko eza kati na foi ya mutu elatisi yango nzoto nde miracle parce que kati l'esprit tozomona nini démonstration nzambe apambola yo miracle eza démonstration ya likambo tozomona te c'est ça le miracle bon question na yo papa ototuna ngai pour tu le miracle bazo beta tolo ya sala ba miracle ça ebisi que non a rosa na rosa lititi mo pour mutu pasteur mo ta sala ba miracle au bio ba miracle mensongère yon le miracle mensongère ezala ba miracle le côté ezala bongo peso pe le côté ezali c'est qu'il y a solo pe ezali mais toye bango pe ndenge ni pe nyoso to mona ka eza bikamo miracle le côté ezali miracle le côté ezali landanga bien s'il vous plaît ah nzambe nayoka na mawa papa journaliste ozoka mawa nazoka na mawa makasi pona peuple et surtout pona yo mwana na nzambe yebisa bandeko balandaka biso balandaka des milliards de chrétiens balanda biso landa l'homme de Dieu ambassadeur de la parole de Dieu okokangola mana musika c'est ça le miracle parce que miracle nde tozoteyao nde toza na kati na émission mutu nyonso aza na foi azolanda ngai obligatoire problème aza nango nzambe na nga kosimba ye sanga tokutana na ye et oyo ezalaki difficile ezokoma facile ozalaki maladie ezosila sur place sana simba yo alors kati na miracle lukuta papa bible mutolobi yango clair
2 Thessaloniciens chapitre 2, 4, 9 même. Tolanda qui yango, tolobakango, oyokaka ngo pe batia kongo l'église na yo. Que l'adversaire, akobima. Akokoma tina ndako nzamba akoyi na bieti bisoto comme c'est Jésus-Christ Nazareth ko le bikam. Akosala ba prodige ba signe miracle mensongère sika tozwi teme na biso tangango teme na biso tozwi yango wana tanga yango eza le teki biso toza mais biso to imagine kate to fonda kate toza na Christ ya soul o tozo pesa yeza médicament pour obika le miracle mensongère yango wana sika tozwi teme abi akosala ngo na ndako ya nzambe. Objectif ya miracle mensongère pour nini a séduire peuple de Dieu yango tozoloba role na ye akufa ye moko ta akufa na yo bokende ne lifelo ye muto zolanda ye miracle mensongère papa na ngai na wuti koloba bien miracle zo sala na molimo eza molimo ndezo opérer miracle. Est-ce que vous m'entendez bien? Tolobaka yango bien Luc chapitre 24 39 molimo ezalaka na maite ezalaka na nzoto te ezalaka na mikuwa te eza esprit de esprit ekoki ko vendre sika yo zali esprit ndenge za les États-Unis na Amérique partout sika wana bazali na Afrique ezoyeba nyonso o ezolika ezosalam. C'est ça l'esprit. Alors quand il a miracle yo zola na miracle bikamo yo zoluka basali la yo bikamo ya lukuta prophète apôtre yo l'église na yo na qui se passe qui passe nazo mona batu basali ba banderole basali ba publicité même na ba émission zo sala ba fiche zo sala le 14 boya boko ya ko mona miracle yo zoluka miracle ya ka le 15 exactement ya miracle yo okopanza église wana na kopanza yango. Oh, mais pasteur va sur naïti. Na kopanza église wana kaka ndenza mbati ninga. Pasteur va sur naïti ayebi ke nonde boya na bo j'appelle bibika moi. Papa nangai, papa journaliste. Miracle va préparer kango te. Bon, ava sur nzambe na nzambe ayebi ke nzambe sala miracle. Miracle quel que soit nzambe na ye. Miracle va préparer. Yo tolala ka tolamga eza miracle. Oloka miracle. Ndemo zotambola mwasi na zemi tala libumune na zotambola na bapase bele miracle ya yozo ya koluka miracle orient l'église séminaire salami l'église ozoni na ndako ozipo nzamba songa yo ovanda na po nyoka bimi nyoka bimi na po. Oh, autia. Ayeba l'équipe na télé, nzambe na lola. Oh. Papa nzamba pambola yo tangu na witaki na séminaire, na kekaka na toilette boy. Tala nyoka ya muindo abiminga. Nikole bando sala nga passe. Tozole bele miracle mensongère. Landanga bien miracle mensongère. Na kati likolo. Pasteur, ceux qui prophètes, ceux qui apôtres, ceux qui nani tokobeme, ceux qui babishop, ceux qui banani. Afomola ka likolo tala mama na nzongo tala mama na nena ibite likolo na ezalaka na océan ou bien ndeni likolo na eza fleuve comme fleuve Congo nzoto na comme fleuve poto mona nzombo bimi na likolo mais papa tozomona ngo papa journaliste olingi la salaber yo moko za témoin eza vérité eza vérité na kati ya lokolo ya mutu bazobimisa tala mungusu tala ndisi ya mai ombisi wana nda bando sala passe tia bando tambola na kati na lebale na yo wana lokolo wana eza ebala sasa atambola bato bamona kayote mais sikoyo l'homme sikoyo okosakana na kombo ya Yesu Masiya boye pourquoi bovanda na kana bino boya na kana biso te yoki na yo apôtre yo soki kombolo nani yo prophète bovanda na kana bino boya bozwa kombo ya nzambe na biso bosakana nango te peuple de Dieu basakana nzoto ya mutu ezali babengi yango eza temple ya Saint-Esprit de Dieu ya yo koma temple ya miracle ya lukuta kaka yo miracle ya lukuta papa na mai nde babisa mutu na nzoto ligoro de ezobima na nzoto ya mutu mon Dieu yo peuple de Dieu mokufi miso
ligorodo na nzoto ya moto ezobima namoni miracle kutu ligorodo ya bimingai namoni miracle. C'est quoi ça? C'est ça le miracle. Et yo moto salaka miracle oza aventurier oza moto lukuta peuple de bima l'église wana bima miracle ozo tala ngai OK benga papa na pasteur na ya kotala mais benga yena zo c'est véritable bongo la motema ka lelo. C'est quoi l'homme de Dieu, même l'homme de pasteur, apôtre, prophète, évangéliste, a prié naé. A prié naé, c'est quoi à mon inzombo bimi. Il y a une nakatikoun. Papa nangai. Même bikamo soto modi bikamo. Bikamo fête kali libela. Bakenda ko bondela na kene église na mona te na kenda ki na moni. Lobi biloko to landa ko banda kale. On t'a dit star babondi ni koka atele to ya kusutuka mutazongi koka oko kufa likola bikama lukuta apôtre tosai ayebisa ngai bato mibale séminaire ezalaka moko akufa misu moko atambola kabiente de mutazo sala séminaire za passer ata pesi bango mbongo tena pesi bino mbongo bokoya tangu na banda ka ko bondela bino batu yo mona ka te yo poza baba yo potambola ka biente bato na basala ka misato papa journaliste tangu ba yeba koti l'église moko azo ya koka moko amona ka te ba simba ye moko aza baba siko oy abando ya koka akota ka l'église amoni makangu ne ya kala ayebi ye bien nzamba pambola yo hantere o makangu na ngai yebi ngabie awo soki na keine Ayebi aza kokate. Ayebi oh papa est journaliste. Ayebi bien azaka kokate. Happy oya komona ngai. Tika na kima. Akimi na mbongo pasera pesa yake na ye parce que ayebi ke makamu nazana kati wana omona ye. RVC. O batika la ki wana. Ba ye oyo baba na avec. Pasera ye abonde la sali di lukuta na yo ke bango ngetika limuke. Apusa na boye makambo esili elekataka une semaine 2 semaines papa journaliste moto akomaka ke alobaka bien ababa na mokuse na koloba apôtre tosa azolandanga oyebi ke papa nakufa oyo mpe alobaka aveugle oyo amonaka te miso ekufa bango mibale bakufa conseil napesi yo yo ozolia mbongo ya baprofete bozoyoka naza na séminaire bobengani apesi bino mbongo mpo na miracle ya lokuta. Allô papa, kota na chambre na yo, kota na chambre. Tala na sambeto. Papa na fongoli na sambeto, na moni mbongo na. Okokoma mobole ya libela. Basakana na nzambe te. Muko mzu profete moko azoloba. Tala na sapato ya mobali na yo, koti sa benga maboko na sapato ya mobali na yo. Okomona papa na ngai. C'est ça le miracle. O tozoluka. O il faut to ça. Ba miracle na basia ba sapato nde miracle na moni mbongo na moni mikamwa na sapato mobali na ngai tika ko pesa bana na nzambe mbongo tika ko lia mbongo na miracle ya lukuta. La Bible nous dit Proverbe chapitre 31 11 Proverbe 11 31 tout se paye ici-bas tolembi na miracle oyo elio muto mesa na miracle na ba cheneta minene na kingo tika ko kosa bana na nzambe magicien bana na nzambe bolanda bakri wana te bolanda biloko wana te baza bango na bango bayokanaka bayebani bazolia bambongo mpona kosala miracle ya na bachambre ofongola kaka saki na yo et surtout top conseil nanga et surtout bino bamama bino nanu bato ya liboso bozomema trouble meme na ndako likolo ya bafaux miracle fongola na trousse na yo nafongoli na trousse papa namoni mbongo kasi somba motuka mituko tomona kasi combien esuka watu ke ba peuple de Dieu eza nango miracle te eza ba théâtre afin que yo ozo croire na Jésus Christ ozanga bokonzi alola yo mutu ozokosa bana na nzambe nazolaka yo ndenge ozolanda ngawo mokili eza ya yo te mokili eza ya banganga te mokili eza ya nzambe tika misala wana tika yo salaka miracle te mpona miracle eza Jésus Christ de Nazareth wana mwa ba miracle mike wana elukuta wana eza miracle kasi kufa olamuka yo moko totala yo parce que kono miracle aloba na kokufa
troisième jour nakosekwa. Matthieu 28 premier de Marc 16 premier 9. L'homme de Dieu namoni na bandoze na place na mutema maintenant amoni dimension comme matin ndio comme na méchant. Mais pourquoi ne célibataire papa? Siliki. Pourquoi ne célibataire nzamba pesinga musala pour peuple wane bike kangula? Nzambe nda bibisinga lelo batu balanda ngai na monde na milliards de chrétiens partout bino bozali. Pourquoi na kobomba? Pourquoi na célibataire? Tozana nzambe kombone na on premier 6 le dieu de la colère. Donc tika pe molimo wani feza la kati na ngai. Parce que akosala tembe ngai na zolo bao. Tela un Samuel de 25 zana problème na mutu nzamba côté. Le temps zana problème na nzambe. Keba mutu côté lazate. Mutu basaka na yete. Akobimeloka kesikoza. Na kobimeloka ndena zana tevate. Ozo tete. Na kobimela yo kaka ndene zao. Ezanga te nzambe yozo chola wa. Po bana na nzambe babiki bakangula. Na kango atana kingo. Soit na kango maloba. Comme ça sera miracle yo loba. Yo moko sera miracle ni bamona na nzoto na yo. Biso kolo bikamo miracle to mona na nzoto na ye mongo. Ye mongo. Alobi botala bikamo na koseko. Yo se bisa mutu. Assez quoi pe. Assez de bien yo kasi ka zolo bakati na ngate. Pour ce qui yo mona na seki mesi na yo. Na seki te na seki pour la journaliste parce que ça mona na nzambe bo sa na nzambe na seki pour na yo te. Ya biso assez quoi. Aloba papa miracle extraordinaire miracle. L'homme de Dieu toza déjà au bika ba bloc wana ba miracle zo salama ya lukuta na oya solo tozo vivant na vie na biso normal awa bongo siko ba miracle ya lukuta na bato bazo sala ba miracle lukuta na biso tozo sibi ba miracle lukuta wana. Est-ce que la conséquence ni ko yela muto zo sala miracle lukuta ou bien fidèle oyo ba saleli miracle lukuta? Est-ce que la conséquence est na vie na? Merci papa journaliste, j'espère que vous avez sur les bandelités. Il y a beaucoup de choses on a lobé déjà le col à la conséquence. On a koloba. Yo ba saleli au sein miracle. Nous avons besoin de bikoté. Na ke kuna nzombo bimi na on sensé na bikiti. Conséquence monsieur ezali ponga dans la biki déjà pour nzombo ebimi lo ba no batikotsa ngai molimo nyo ya nyoka sopi na nzoto. Molimo nyoko bimi nyoka pe bimi na moni nyoka. Habité on est la famille na bikité. Papa na utero ba conséquence ya batu misatu. O batenda na église pour le miracle ya lukuta. Voilà. Moko sosola ki atimya kei. Akufate. Mais bato bandima ki ba participer na miracle ya lukuta. Conséquence elanda ki bango. Bazala ki ba aveugle te ba koma ba aveugle suka bakufa. De bayaki okosa na bango de koma aveugle solo. Ba sima ya miracle ya lukuta wana. Sima miracle ya lukuta kolo bikama kolo kanda mutalinga kama sekite na kombo na ye akomi sibango ba fake akomi sibango ba baba na ndenge bakufa. Conséquence ya miracle ya lukuta mon frère ma soeur au détruire vie na yo. Conséquence lokole salami na nzambe te chango na mutulu nzambe wana koya komi déclarer que o salami ezanga te eza mensonge. Et surtout zala ki pe mwana na ye fimbo nzambe kozala likolo na yo ne conséquence to mo tazala ki na bando bota ta moni miracle bot ayo ko bota bana osimbi déjà bana combien bana bazokufa parce que Satan apesa ka bana te Satan azana bana te de que kuna ozi ozi bana mais bana te bana ngope bana te matebu te babenga matebu batebu ezaka ni matebu o matemo temi teko do ba tue teko na libumu ozo kansoza na mwana oye mwana landa fi mwasi moko abota mbala ake bota pena mbala munene kwani akenda oluka nganga ake luka miracle de nzamba boti sakate ni écriture moko te Satan za nani c'est l'aventurier za na place te place za lifelo tena saboter yo Psalm 127:3-4 bana bota ke pana nzambe c'est tout. Le miracle ma songe conséquence na yo peuple de Dieu soki oyo kenda ko luka yango wana ezalaki kati na yo te omona kana yo mokelo bomona kate suka okomona te miracle eza ya lukuta eza pona honneur ya diable eza pona lokumu ya Satan. Miracle ya lukuta eza yo bokonzalo le pesa mela yo te. A moins que vous avez un cas moko, mais pour na bana na nzam,
de stopper na makamba miracle parce que conséquence nango mutakobi que ça ozalate c'est ça conséquence ya miracle okuta ce qui passe wana ezeyelio c'est la Bible c'est solo c'est la Bible c'est Jérémie chapitre 11 à 14 Bible lobi soki ba rebelle batona batomboki ce qui passe comme les bango attend Jérémie pour intercéder en faveur na bangote pour na koyoka lisambo na yote pe na kobikisa bangote voilà conséquence ya makambo yo zoluka ya ba prophète ya lokuta ya banganga o ba sali l'église pour lukaka miracle o na était miracle ngo ngana les miracles ta les miracles ta za ba théâtre eza ba théâtre eza gloire ya mutuka kazoluka peut-être ba yeba yi c'est tout nzamba pambola mwana na nzamba yo muto zobika lelo ko luka susu miracle te l'homme de Dieu toujours ko kende petit à petit toujours kende vraiment mais biso toujours na posa ya lobiko toujours na posa est-ce que ça mabe pona mutu aluka miracle ça mabe hein miracle za malam parce que Zambé Deutéronome chapitre 29 3 et 9 10 amibengi l'opérant de prodiges et des miracles. Donc, vrai miracle, ils ont ensemble. Autant la kakalola, l'économie des abonnés, ils ont miracle. C'est ça le miracle. Talandengo zoluba, simba kata maloba na yo. Ah, ato banga kanzambe te. Tala na zoluba. Est-ce que nakani maloba? Tala na nakani nazoko kate zabi kamu, mais yo zoyo kanga. Pe maloba ngona lobi ebiki sipeyo. C'est ça le miracle. Donc, miracle existe à Capona, banana nzambe, vrai banana nzambe. C'est pourquoi Christ a opéré qui ba miracle ya lolenge na lolenge. Bakakatani batambola, bakufi basekwa, biso le tala. Yo ko se kusema mukufi tika pardon. Tika nzamba sali la banana ya yebi bango. Homme de Dieu to commis vraiment na suka émission na biso, mais to koka bona boete. Ils ont abattu tala biso et belé ils ont fidèle fidèle de 2 milliards de chrétiens baza branché bah oui qu'à travers instrument ou support ou kolo a lobela rabango édifier ba âme na bango lelo na sujet autour nango attention au miracle mensongère mais au c'est le peuple de Dieu nini au ba olanda biso baza branché na moment où par rapport à thème ou et puis même les hommes de Dieu, bon, nous avons des hommes de Dieu, d'habiter, bon, nous avons des kaka. Ou bazo coopérer dans miracle wana ou à l'ukuta. Oui, ça va moniner parce que tout comme nasuka. Merci papa journaliste. Sengo etoni na motema na yo mwana na nzambo landi bisolelo. Moyina yo ezalaka déjà miracle. Kozala kaka ndengo zawa neza déjà miracle. Et là qu'on a kosenga yo na temps oyo tozali za temps de la fin. Satana aza kotomboka. Satana azoluka ko manipuler vie na yo mwana na nzambe. Et Satana ngo aza ne musika te aza pembeni na yo. Aza pe l'église ozali, aza pe na bisika nyonso. Stopper nanu chaque mosali na nzambe yo kutana kana ye. Soki azalaka ya Satan soki ya nzambe yo moko yebi. Okenda kaka sala lobikam. Yango eza première demande na yote. Première demande ya mwana na nzambe eza bokonjalo. Yebisa pasteur eza na masumu moko na sala na akokango otika te. Et mosali na nzambe akobondela pona yo. Le jour yo kotika masumu miracle ekokoma mobumbu na yo. Tika kolanda miracle. Ozala sima miracle te, mais zala sima ya vérité. Zala sima ya parole ya vérité. Zala sima ya sainteté, zala sima ya sanctification, zala sima ya purification ya bon moyina yo. Oko zala intouchable, nzambe ya lola abanda kopambola yo matin, midi, soir. Ako privé ata eloko moko te. Conseil il te ya nangana yo muto landinga lelo. Omonike mutema range vandi kima parce que ozolandanga. Parce que on comprend. Nzamba luka kapé batu ba comprendre. Ce que comprendre c'est difficile. Au moins même bika mwana nzambe. J'espère landinga yo mwana nzambe. Kana mana parole, kana mana vérité, kana mana foi.
ceux qui ont la foi même dans la chambre nzamba kosalela bikambo partout au kotambo nzamba komimonisa rien que la foi en Jésus-Christ change toutes choses. Oh la pamboli la foi nana te yayo naza spécialité nazala kaka mutu pe azanga le petit mais nayokaki nandimaki nazo salela ye voilà on nazali na kitoko naza bien naza béni nzamba kosa le plus que nga ce que landi parole akosa le koleka pe ngai. Est-ce que landi? Merci peuple de Dieu. Merci na yo muto yo kaka basali na nzambe. Merci yo muto ko kanga matoi pona kolanda yako mona bikam ko keno lisusu te. Yebise na landa ki ambassadeur de la parole de Dieu. Ayebisi na bikam et après. Bango bazo yo ko pe bango babenga yaka ba yo kayo. Merci papa journaliste. Na yeko sunga yo ndeko na ngai. Te na ko bengo ndeko na ngate. Ozana ndeko na ngate. Parce que yo bungisa bana na nzambe nzela. Hein? Yo bar Jésus. Papa dit bar Jésus. Et lui-même les magiciens. À ça la paix dit comme le miracle étonnant. Oko sabana na nzambe. Mais tant qu'on a vrai miracle na Philippe. Ah, à Sundola. Tala Sundola bikam makambo sala. Ngala za plus que Philippe. Ndeko. Kristo nazote ya yo. Yo mutokendo simba kisi. Obi msabatu banzombo. Okendo simba kiso bimisa batu magorodo. Okendo simba kiso bimisa batu ba mingusu soki ba ngusu na nzoto. Osaka na solo nzoto abana na nzambe te. Niyo moko na lobiki te nzamba za na posa obika prophète apôtre. Londa na bien. Bika nani. Yo biki na lutoko bikisa batu ndeni. Tika misala wana Jésus Christ azozela yo. Jésus Christ azarete alingi yo. Azana makote ya bomoka sikote. Mais ce que zo kufa te eza pura eza yo mokote yende alingi kufa na masumu wana te. Tika bondela senga vérité kati na bomo na yo. Et miracle ko benga batu te. Et sika nyo sokotele mo bondeli batu bakobika. Batu bakokangola parce que c'est ça oyo nkola tindi biso Matthieu chapitre 10 ou 8. Abiboke ndebote ya batu bobikisa babe bakatali batambola bakufi baseko mais tango za na vérité eza na simple okobondela pona mutu pa seko na ye parce que nzamba salela ngango nga mutu nazote ya yo na bondela mutu balelie na église balelie batu nyonso bapanzani na bondela mutu alamuka na bondela kapona bato balimwaka na bondeli mutu azongi na bondela kapona ba maladie eza incurable miracle mutu abiki donc eza ngate na bondelaka tango naza kati na bosolo et Christ ye moko azobikisa donc na kebisi yo ngonga etikali muke sino te bakolela yo sino te affaire les ozwa yo kaka oyebi ndenge oyebi ndenge roda kufa bangusu ezobime na nzoto mutu na akufi te azopola yo ko kopola ka bongo soki otiki te même la kati ya chere etelemi kaka obandolo baboyi ange de la mort akokitela yo nzamba kosambusa yo na miso bandimi na yo soki otiki te ndenge ozolandanga lelo okosambwa na miso ba fidèle po bango bakangolama mais po sambwa te Christ afongoli maboko makila na Yesu masi ezoganga mpo na yo soki ondimi nde na teyi yo lelo ndenge Christ atindinga liboso na yo faux prophète liboso na yo magicien marabout oza na pouvoir te ata oyebutu moyo okoka mete na musika na simba ma Jean 10 28 30 okobotola nga te liboso ya Jésus Christ azarete me ngai atindinga na botolo na maboko ya nyoka obongola motema tokosangana na yo longo okokoma ndeko na nga. Fidèles téléspectateurs, tokomi na suka émission, message ezalaki très clair, l'homme de Dieu alobi attention au miracle mensongère. Tokomi vraiment na suka, bo garder toujours contact na biso 2 milliards de chrétiens miso bolingara mingi. To remercier la grande équipe ozo ko accompagner biso toujours na 2 milliards de chrétiens, Platini Samba ba Platini toujours là en chair à nos pour na osala ke biso na bino tozala vraiment en symbiose pour que makambo kende kitoko. T'écoutons donc prochainement toujours avec le même plaisir. Ciao.